kati ya Kinshasa, Texas na Republique democratique du Congo, eza bongo G-Graphic Design, imprimerie haute définition na République démocratique du Congo ya boye etikala kozala te. G-Graphic Design, œuvre ya Congolais ya diaspora, Monsieur Emmanuel Kapita oyo aye Kinshasa awuti Etats-Unis d'Amérique na ba materiel mpo na kosala eloko oyo eye kolongola ba Congolais soni. Botala bino moko inauguration esalemi après prière oyo pasteur asalaki. Tokoti na kati. Non, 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 ya boye ezala te ba materiel oyo euti Etats-Unis d'Amérique. Papa, mama, ndeko ya Congo, kanga pe simba soki olingi osala impression na support nyonso, banza graphique design po awa qualité nde devoir na bango. Bazali kosala ba impression sur ba bâche na ba t-shirt to pe ba polo, ba tasse na ba assiette, ba banderole ezali kobetama wa dada na ba chapeau, ba véhicule, ba stylo, ba stand, ba vinyle to pe ba autocollant. Ebongo soki olingi basala logo, ba affiche na ba invitation, création ya site web kaka na G Graphic Design, ba carte de service, ba carte de visite, invitation ezali kobetama kitoko, mariage na yo ekende sango. Bazali kosala ba flyers, ba drapeau na ba écharpe, ba affiche kobanda na A4, A3, A2, A1 na A0 ezali kobetama dada. Ndeko mwana ya Congo, ne vous trompez pas d'adresse. Nzambe pe kokodikoko ya imprimerie haute définition na RDC eza bongo G Graphic Design. Otuni nga adresse ezwami na commune ya Matete na boulevard Lumumba. Soki oleki po Matete, oleki Palu, entre Kin marché na Palu, oza mobimba. Kota na G Graphic Design, ozwa solution ya ba impression na yo nyonso. Ah, G Graphic Design, la qualité c'est notre devoir. Ekeyo! Oui! Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir, bonjour à tous mes abonnés, bonjour à tous les Abakouk, eux et à tout le Gaulois du monde. En tout cas, Mbote na bino bisika bozali, Dorcas Bolokoko, Abakouk vie gauloise de Ferregola, Abakouk de Sila Bissal. En tout cas, merci na bino nyonso boza branché, connecté na minute oyo ya Rolanda vidéo nanga oyo Dorcas Bolokoko, la gauloise, Dorcas Bolokoko, Abakouk vie toujours. Je suis là pour na kosalela bino ba analyse, pour na koya koloba et ba point de vue sur ba faire tout eza koleka na kati ya internet na biso oyo nde tomesana. Dorcas Bolokoko aza wana. Mais avant de commencer, je dirais un grand merci à Type Bokana, l'Orient de Bruxelles, Héritier Okito, depuis les États-Unis. Et volume, s'il vous plaît. Et merci beaucoup aussi à Sam Koukou, les nécessaires. Motema Batouya Mama Aimé Koukou, et pourquoi pas à Capo Platini Menga et Hervé Mikaï, l'ingénieur, l'homme à battre. Hervé Mikaï, Yayo Yangoyo. Et merci aussi à Mboli Boui. Hein, Mboli Bouyenga depuis les États-Unis, un bon tonton, un bon monsieur. Et yayo yango on allait là yo fort. Dorcas Bolokoko Abakouk vie, cher ami Abakouk, like vidéo, partagez, commentez parce que vidéo oyo eza pour la sensibilisation ya ba, ya ba Abakouk. Vidéo na ko lamusa esprit ya ba Abakouk, on dirait tolali. Abakouk alalaka te, Abakouk azalaka toujours éveillé na FB. Abakouk epa na biso pongi elekaka te. Oyo tout ayebi kazali Abakouk, oyo tout ayebi kazali fan de Sila Bisalu, lokola Dorcas Bolokoko. C'est le temps ya kozela déjà film na biso. Lobi samedi à partir à dix-huit heures trente, tozozwa premier épisode. Tozozwa premier épisode ya film na biso Tourbillon. Yango tolobi na Abakouk nyonso ya monde entier. Telema yo bengami ya Abakouk. Balobi Tourbillon film du moment. Film oyo na ka banguna bazu déjà trouble. Likez vidéo, partagez, commentez. Oh tout abi kaza Abakouk. Oh tout abi kazali fan de Sila Bisalu. Oyo tout ayebi que je suis la combattante ou combattant de Sila Bisalu. Toza wana pona kotia mamsi poids. Toza wana pona kotelemisa SB. Ata balobi na biso SB ezalaka ezalaka Sila te, nous on s'en fout. Nous on s'en fout. Ezala ya bokeseni, ezala ya fila te, nous on s'en fout. Biso lokola ye l'impératrice, Sisi de mon cœur, Sila Chou, la mère des enfants, mama motema munene, mwasi atonda bolingo, mwasi azala na 1 million de fans. Toko soutenir chaîne wana et puis toko soutenir Sila Bisalu. Parce que ya biso impératrice ana kati, on s'en fout nous. Toi biso ba problème te. En tout cas nga na carré OK. Tielanga ba j'aime s'il vous plaît. Tokende matisa j'aime Abakouk. Lelo na ye mabe, lelo na ye na po na nga kiboloko ya agitation. Lelo na ye na ba douceur te. Lelo mpenza na ye na po na nga kibolokoko ya agitation wana nde bomekisana nango. Abakouk tozela film ya maboko kofungwama. Toyebi biso nyonso Sila aza makasi na écriture. Toyebi biso nyonso ke Sila ayebi kokoma. Preuve ani Sila quand azwaka ba temps na ye ezalaka po azala concentré, akotaka ba jeune prière po abimiselaka biso ba titre. Donc yo Abakouk oza kolanda nga na minute oyo. Rendez-vous na bino demain à partir de 18h si FB. Yo oza Abakouk. Tala film na yo, consommer premier épisode ya film na yo. Excusez. Abakouk, so tolekisi ba vie te nga na bino tobebani. Bato lokwa ba bolokoko, je vais vous dire quelque chose aujourd'hui. Nga so bozangi nga ye tourner nga mo vendetteur. Excusez, vous comprendre hein? Tous en direct, je suis aussi à la maison. Bato lokwa ba bolokoko, so bozangi ye Abakouk, bozangi soldat ya makasi. Siko tobebana nga na bino te. Tozwana pe problème nga na bino te. Allez tokei, partager film, liker, commenter. Non, yo musala no alobi ka yango wana. Musala na yo ya ko partager, ko commenter. Sila nous demande pas de l'argent s'il vous plaît. Abakouk moko to aloba nanga ke nga Sila benga nga senga nga mbongo te. Sila za mendiant, mendiant te. Baloba mendiant ya ya. Sila mendiant te. Eza na Abakouk ata moko to tombola musapa obi nga SB abenga nga senga nga mbongo. SB alelela nga nzala aza te. Aza unique à son genre Sila Bisalu wana. Abakouk moko aza te olobaka Sila Bisalu ndenge aza nanga abengaka nga asengaka nga mbongo aza te. Lokola asengaka biso mbongo te. Eloko Sila asengaka biso ezalaka nini? Kokonsommer film, kokonsommer ba publicité. Yo oza soko omoni publicité na kati ya FB ekoti pa osote na mposaka ya film momo. Boye te. En tout cas boye tokoyokana te. Boye tokoyokana na bino te. Eza te ke soki film ekoti omoni publicité ekoti osote mbangu. Tobebana. Kolinga kobebana na bolokoko te. Na kopwato na télévision awa. Zala nanga bien. Hein Abakouk. Zala nanga nini bien. Na bilo na na pona na na pona nga kibolokoko. Bo santi pona nga ya ba yo nga vendetta mulunge. Bo sentir pona nga lo mana ina pona nga ya kibolokoko like kuna ba bolokoko to moni pono. Ozongi na ndengo zalaka. Abakouk. Kolekaka publicité te. Pona olekaka publicité. Oh, ozala mwa mabe eh? Nabengi ba femme insensée. Ba maman bazalaka na conscience. Ba papa bazalaka na conscience. Oyo tolingaka SB ya bosolo ya bolingo ya vrai. Koleka jamais publicité. Okotala publicité ne bandeli suka. R esili yo wana otali tourbillon. Eh tourbillon eh eh Abakuke eh Abakuke santa tukutombele eh Abakuke eh Abakuke balobi santa mpona babakuke oza défi. Abakuka vie d'orchestre boloroko na kokufa na Sila Gauloise vie Abakuka vie. Je salue Jires Itoko. Hein papa Itokia ya yo yango oyo. Bon retour. Abakuka vie. Donc nga pona Sila na rodaye. Eh Abakuke, eh Abakuke santa tukutombele. Abakouk jusqu'à la mort. Abakouk jusqu'à la mort. Abakouk jusqu'à la mort. Na bedi senga findi eh. Oya yelaka manikie. Bedi renga pe nali ba yuma. Nayali ba Habacuc boya to consommer film. Habacuc nabengi bino. Je serai Habacuc jusqu'à la mort. Yo kozala nani? Balobi bokonzi ya lola mpo kota il faut oyeba Nzambe. Est-ce que yo oyeba Nzambe? Nzambe ya théâtre Sila Bisalu. Nzambe ya écriture Sila Bisalu. Mwasi ayebi opesa bato gout ya théâtre. Lelo bato babayaki théâtre. Elle est la seule et unique oyo azongisi bato gout ya théâtre. Nde toza boye monde entier ezela tourbillon. Moi tozo ninga na bino bato otala na boye. Monde entier ezela film tourbillon. Bino bomona ba blague. Ya blague te. Monde entier s'il vous plaît cher ami. Ezela film tourbillon ya Sila Bisalu. Monde entier eza kozela yango, eza blague te. Donc yo Habacuc ndenge moko na nga. Tala film. Tala film tobebana te, tala film consommé. Tobebana nga na yo te, tala film. Mwana mwasi mokili evandi bisika tu eza kozela akoma akomi nini autour oyo titre nini akotia o plan nini ayeli biso mpo sila soki ocalcule na plan A ye aye na plan B sila soki ocalcule na plan C bo comprendre je suis à la maison fete eza na kati ya lopango mais nakoka kovanda boye te sans koyebisa babaku komobilize bino babaku kosensibilize bino comprendre baku zala lokola Dorcas Bolokoko na poste fidèle nalobi mpo kote bokonzi ya lola nayebi biso ifo linga sila bayuma tokolanda bino te yo oza na yo fo tokolanda yo te toa na besoin bayuma te oyo totia na mutu na biso tozala focus na tourbillon tourbillon eza kobanda lobi samedi na 18h rendez-vous oyo Sila Bisala apesi na babakupe na ye. En tout cas kozala échappé te o kokima te o mama papa bozana mekano nde basala na balinga ya facile. Bandeko ya ville ya Kinshasa pe ya monde entier, lobi ezali bongo samedi, Sila Bisalu abengi na bafani na ye ba Habacuc nyonso ya monde entier, alobi na bino lobi na 18h akotia film ya sika na kombo ya Tourbillon. Oyo tu ayebi ke azali Habacuc azanga te akota, akota na kati ya chaîne na ye na kombo ya SB officiel. Sila Bisalu esika wapi akonvoke ba Habacuc oyo bazali bongo bafani na ye, abenga bango na kombo ya ba ange. Oyo tu ayebi ke azali ange pembeni ya Sila Bisalu. Sila apesi bino rendez-vous samedi na 18h30 na SB officiel oyo ezali bongo chaîne na ye. Ye moto a produire film wana, alobi bokota botala film ya Tourbillon. Ekeyo nalobi bien. Habacuc, non, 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 je vous dis, je vous sauve. Partagez la vidéo sans se payer l'amour. Quand on a envie de partager des. Sans se payer la vidéo, partagez. Nabi, elle aura fini, elle aura maniqué. Cette vidéo est vraiment intéressante, Habacuc, partagez cette vidéo. Na mystique na yi, il dit commandant, na il dit na genre na nga. Na beti penza biloko ba, hein, lingala facile, OK moi nini? Eh pona Sila Bisalu, ekeyo, eketo ekete. Yo yo kito yo kite. Voilà. Cher ami Habacuc, na vi bino rambia Habacuc, na vi bino 2 minutes mobimba ya sensibilisation. Siko tukota bayuma. Mama Jita, Mama Jita, yo oza convoqué. Toi, tu dois nous dire eloko nini Sila sala yo, parce que nayebi te cher Habacuc. Peut-être j'ai oublié. To na tala film te. Est-ce que Jita aza na place oyo ye a tourna na Sila Bisalu scène moko déjà? Parce que nga non namona te Jita. Ya Jita eh. Po ni bino ba mama miko boza ba mangwela ya kala, ba mama kala. Bozo combattre kaka mwana moke lokola Sila Bisalu ya Jita. Mais ya Jita tika Sila tranquille yaya. Bozalaka na moto soi-disant lekaka Sila na succès. Bino bozalaka na ye. Soit disant que moto bino bozalaka na ye aleki Sila na succès. Mais boa toujours na besoin ba bakuka Sila batia bino ka. Boa toujours ba bakuka ba lobela bino mo eloko majita. C'est respecté, gardez bande. S'il vous plaît, keba. Gardez bande. Nga na kamwaka bino hein. Sila ngo bolukelaka problème. Soki otuni sila boye oyebi jita. Sila koloba noke oui peut-être nayebi jita mais tosala discussion te, toswana te, tobebana te, eloko moko te. Sila bisala répondre yo bongo. Mais yo zoba yo tuna yo oyebi sila oui nayebi sila fingaka nga mais zala mpe na ba preuve osila fingaka yo. Zala na ba preuve. Komona nanu sila boye aza bana basi wana baye bofinga bato te. Pourquoi tu cherches toujours des problèmes avec nous les abakouk mama Jita? Mpo nini biso osala yo nini? Abakouk atiako ka te, abakouk akipaka yo te. Tolobelaka yo te parce que opesaka te, oza na succès te. Bomoni ke sila leki, omoni nga na oloba je suis clair na contre mutu te, mais je parle na clair. Sila leki bino tout na succès. Bobomi cérémonie ya Hans Luzolo bino ya bandoki. Cérémonie ya Hans Luzolo lelo ata na page moko ta cause na bino. Cérémonie ya bato ata na page moko te, tout ça pour vous. Il fallait boya na bino te. Likolo na bino Hans bato balobeli cérémonie na te, cérémonie ya Hans eza sans impact. Président limbisa nga na lingaro mingi, oyebi bien que na lingaro trop. Président Hans Luzolo. Likolo na bino, mais soki l'impératrice, mwana ba mama, fille de chance azalaki wana, mais miniature ngai ezala sila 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 sila. Talaka kutu anser atangi na conférence na bisila bisala ozala wana bato tu na miniature sila. Mais bino bozalaki wana ba jita na ba individu bozalaki wana basi ya sans valeur oyo bozalaki wana. Boza hey, ba décor ya matanga ko bozalaki wana sans impact. Mais tellement que boza na kieto na mutema mabe, bomimoni que boza sans impact, bolobi te. Ata ye te, il faut todiembele ka tokangama na ye lokola ema. Tolia ye kaka, todiembela kaka actualité na ye. Eh, eh, keba, totie bino ka te. Keba, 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 keba. Aboleka te. Jita osona na sila na niveau succès oyebani te. Mokili eyebi yo te. Ngai nde moto na fula okuti na minute oyo. Na Moura de la presse moto azwaki temps fula oyo. Naokele mawa. Moura il fallait pas. Oyebani te Jita na niveau ya na niveau ma ya théâtre Jita oyebani te bato bayebi yo te. Wana rôle ni epesa yo makambo, rôle ni efula yo. Rôle nini? Oyebani te. Donc oyaka tout bando kombrier ba ba cook art ozela tourbillon. Komeka te keba. Soki ozokeba te na koyelo après tourbillon. Mais na na besoin koyelo mabe te, na besoin yelo avec bien avec politesse. Attention avec nous les abakou. Eh ma ouais, la colonisatrice, Sila Bisalu, l'impératrice, maman na bango ya mukolo 3 fois. Impératrice. Madame 300 000 cas. Na ba feti boyebi kolata te, nayebi te wana 1000 couleurs. Et puis en tout cas, Nzambe na ngai eloko eseki te, naloba ngo ata bakuku na suki awa. Nayebi ke bobi ya boloko koloba kaka te. Naloba te, boyebi pourquoi naloba te? Ah, cher ami Abakouk, bon formidable. Boyebi yango? Est-ce que boyebi ke bino boleki ba, boleki tous les fans? Boloka ba Gaulois. Abakouk, boye elengi ozala Abakouk le roi bino. Eh! Tala, bobalaka, bobalaka mabala malonga. Eh, eh, eh. Bobalaka, bobalaka mabala ya malonga, c'est ça le problème. Oui, obali na yo, mais quel genre de libala? Keba kolata vola bibembe. Keba vola bibembe rebimela yo. Bobalaka ne mabala valeur, c'est ça le problème. Oui, si la bala te. Si la bala te. Etula sila, oui tondimi na etula nena kobala na ye te. Po libala sila na kolinga jamais sila lata vola bibembe. Wana fille akomi esprit de mort. Bozosala bajeu na mabala bino bozoblage na libala mawe ingo bobalaka bato bamona bino bobali kati na bino bozanga mbongo osomba robe ya civile yaya na robe ya civile mbongo ya te eh, nakoki te pardon tosombaka pata robe ya civile ya bien eh, okapata robe na terre terre atongeli robe mabe robe ekatana eh, robe robe bibembe kitoko te abaku na soki na awa robe mabe e bomoni robe bien te eh, ngai nayaki sengle mona ye te boloba bongo te eh, ye abetaki mille couleur ngai abeti mille couleur te ngai alati sengle na ngai ya Cindy Le Cœur oyo oh, Cindy Le Cœur babi Cindy Le Cœur ere ayelaki manike yango oyo ngai nayaki Cindy Le Cœur nayaki te yo mona nakobeta sandale ya 21 dollar na makono alata te amida na ese botika biloko wana. Abakouk, moi je vous aime. Rendez-vous demain. Tourbillon. Ekota ye. Ekota ye. Abakouk jusqu'à la mort. Tala Abakouk, to elengi. Bakita ba matata ba vrai Abakouk, ba vrai fan de Sila Bisalu. Oye toye. Mais toye la bino na pe po tourbillon eza roya. Bozara tout. Omaka nde bokende nde bozala. Bobela maboma oh non bobela te. Mais conseil nazopesa na bamario, boroya oyo bokobengisa na bino sila na bafeti na bino te, parce que sila aza mpe na besoin bafeti te, parce que boza na eloko ya sika bokolamba te. Samusa eza eloko bato baliaka tous les jours na bandako. Ndeti nga, grande sœur nanga depuis aza kutu zema, toliaka samusa. Nga avandaka nano chez les parents, boyebi te. Abakouk, je suis encore chez les parents de j'ai que 26 ans, naza encore chez les parents. Bakouk, toliaka basamusa, mais bosalaka nde feti ya kolata bato tuyi bainvite na bainvite bacouleur mal classé, marié moko robe bibembe. Non, nasuki ya pardon, so naloba na ozala énervé.